akangaki miso parce que na limité na ndenge na yebeli azali Rangers azali pendant très éveillé pendant une année encore tika bato ba bokola mbongo ekolo mais soka yebaki ka tiki c'est qu'à un moment il faut tomber tout na est-ce que na ka tu as na complicité nezalité soki eza yango te c'est que à un moment donné inquiétude na biso ezali soki akokoka ko gérer pendant une année te équipe na ye ko bakola ka ba millions na biso ba congolais millions ya pasi c'est que quelque part problème est que se poser na force na ye na gérer équipe na ye yango na mituni au regard ya makambo pe ya procès moko to monde ko la école mo bato koti na distraction pour na nini na lobby distraction pas baté parti politique na nga vol le 26 mai tout ça là qui déclaration politique to lobby bato ba bima na distraction peuple a ko kufa peuple a ko souffrir oyebi na ngongo to ko sulano tong bato ba ko ta la série novela swana ya procès to ko ta la yango lokola match ya Ligue des Champions lisumu te na Kinshasa bato ba ko sepela ba ko beta maboko na ngongo na ko yebisa yo bato mi balé na Ituri ba kufi na ngongo na ko yebisa yo incursion ya armée étrangère na mabele na biso menace à indépendance na biso menace à intégrité territoriale na biso na moba wana na moliro armée zambienne avandi wana il y a pas longtemps pour société civile à Lukala lobaki nini Angola côté Rwanda côté si à côté yango na lobby boy et ko distraire ba congolais et ko distraire en même temps classe politique surtout classe dirigeante le vrai problème de l'État ne sont pas traité yango to betting on biso en vol tant otalisini en vol que ma candidat mino lobaki yango e ko sale maboko comme na badoute boko mona ba ko bakola ministre de l'État ndemo tuna pe na tunia ba ndeko na ba paya ba bailleur de fonds to mona ki mokonzi mboka après ko prêter serment et loko les bosso zala ki ba voyage mokonzi mboka tambola ki pa matin na équipe ya ba homme d'affaires pona ko luka ete misolo ba to ba yana ba projet ba investissement ba yana ba projet ba développement pona ko na biso atambola ki même na ba gouverneur rebelle ya ba province pona ko luka ba investisseur ba yana mboka na biso tant ba ko mona procès oyo et que bato ya présidence oyo baza na présidence oyo sengeli ko pesa modèle mais kuna nde makambo ebele ko salema est-ce que bakoki ko accompagner biso a solo tant pe yotalisi makambo oyo pona ko sunga Congo elongwa na pasi oyo mais eza ko discréditer pouvoir oyo ya lelo ezali discréditer pambate d'abord na yebiso lelo mususu ya criminalité avant toi qui n'écoute na ba bailleur de fonds programme wana ya 100 jours na yoki yango na procès ne fungolinga munoko ba na lobi nini bazwaki mosolo ya kofinancer yango na réserve ya échange na banque centrale wana ezali crime ekoki kosalema te lolenge nini bakomaki na niveau wana lolenge nini bakomaki na niveau wana ekobangisa biso na mboka oyo loi ya finance publique mizali baloi ekokumbela makambo ya gestion ya mboka mizali mais pona bino ezali malamu te yango na koloba boye ndeko Flavia tikanga na chuté na lobi boye oyo mikomi lelo maton tokokai ko éviter yango mais malheureusement situation économique ya mabe population a continue na distraction na classe dirigeante yango envol lelo akobeta sete bato bazongela ba vrai problème ya école ce que totali situation économique moto ndeko pele Paul Tosoua même question ici le bami yoku toujours le bana maloba tant on appelle sur que makambo ko sale masiko o sepeli po lelo ba congolais ba koyeba na poasa makambo so bomba wanaki yebisa biso lelo makambo ko leka na procès oyo bandeko ba kolanda bapa ya libanda ngana kota na intérêt ya population o ba kota na musika bapa ya ese bakoya to pesa que exemple que tolobi régime ndeko Kabila e ko gérer mabe basali boy opposition est menée bolandi bino na ba élection lelo opposition du pouvoir les années la majorité lelo basangani FCC cash o ko sale malelo yo e ko ki kozala exemple to pe ekeseni na régime ndeko Kabila oyo opposition et critique qui. Merci ndeko Flavien na la ni bandeko la nyonso ne balobi avanga tellement ba bimisima o belé des fois on a contribué mais quand même c'est une bonne chose et le roi du bosso na loba ezali on a un problème dans notre pays mutozala ki Pierre Alobi a commis na poste mobo il faut s'enrichir dans 2 jours akukana Flavien wa bandaka masolo kala des fois munene ba porter na biso et puis ba porter na biso baza cupide trop balingi mbongo koleka peuple politicien na kopé ce exemple sur otali salaire ya enseignant otali salaire ya policier ils en a semé ya bango moko zo ba député banane oyoka toujours ils a likolo pour nani c'est parce que bango bana besoin ba se servir ndenge ko ngai awuti koloba aw focus ko kelemena oui focus bango souci na bango ezani. Quand on a la procès à Cameroun, ça m'interpelle beaucoup de choses. Cameroun, écoute, c'est un moment fatigué. Alors, tous ces gens qui ont volé, qui ont détourné, na bataille sur les queues, ba millions de sont yebi. Dossier à 555 millions, on a retourné à Aérogare et Andjil.
et kendaka botomo na chef de l'état bakeno ko saye bataka libanga panga ya pas mbongo kenda donc, le procès est belé. Donc, moi, personnellement, à 5 ans, personnellement, il y a un procès, il y a un procès, et il y a un procès, et décider bisoter pour gérer bien parce qu'il y a des procès en procès. Non. Procès pour l'angaï, TV on est à la tête. Pour moi, le procès na basalango, na ndenge moi kuku, pour être non, mbongo ya biso petit peuple saline. Et zonga. Tant mon lobby dossier gestion ya Kabila, gestion ya Félix, tout ça. Na lobby bongo pour nani pour bageno opposition ça faisait des leçons toujours. Oui. Opposition est critiquée. Mais tant comme on est bonga. Nabi une année oyo ya gestion oyo tout le monde ya président de la République Félix Tshisekedi na kati ya ba collaborateur na ndeko soulever kiangwa et comme ko bangisa yango na lotuni motuna ndeko Kabila lelo oyo ba critiquer ki lobby na gestion na ba o bazako critiquer lelo bazane bonga au pouvoir gestion na bango kesendi na oyo ndeko Kabila. OK, merci. Kasi nazo ya tende ngai tozongi mukepa Kabila. Kabila géré ba ninyo soit gérao. On a vu des opposants ba tuna yo opposition ba vieux tamula na bango wana. Ils ont cité Kabila à gérer ma bé. Saliboy. Bakepa papa Tshisekedi na limité. Bakepa sunoli Tshisekedi paix à son âme. Baye l'enseignement. Kabila lui comme baye bango lobi ba gérer bien na pesa bango ba poste. Et pour votre dossier à 555 millions na zotanga oyo. Et ça mu tapé père de tout FCC. Ba une opposition. Mais c'est un ministre de oya binu enseignement. Il y a un examen ben mboka na ebisaka batu chaque fois na sala ya intervention na ba TV ki ba politicien belé balinga na bango binote balinga bino boza ba punda na bango po bango ba sa servir nango. On comprend? Lelo autrement le procès à Cameroun na moni kinaye ya ngone malade musu to na Congo. Comment yoko sala dossier à l'état ozali ko kotsa bandeko na onde ndeko na uti koloba awa bandeko na eka tribune na eka ya su walungu su mboka ni walungu su walungu. Eza bango na bango pona ni. Est-ce qu'il y a un entourage de Vital Kamere? Il n'y a pas d'autres Congolais intelligents qui ont confié ma Kambouana. Massaro cousin naïe. Ceux qui n'ont pas batangi moi sinaïe. Batangi ceux qui m'ont la JB wana kuma mwana naïe. Batangi bazotanga kaka. Toujours plus proche biologique ya Kamere. Pourquoi? Malade toi na mususu lelo na Congo. Basé à cause de bokonzi lelo a rotia moi kasi. Merci beaucoup. Nani. Et puis crainte ils appellent ngamo abatunusu obajeraki. Comment il va tout ça gérer qui? On va y détourner, va y barambo à l'État. La plupart que je connais, bamoussou na solo na bango, bazo banga déjà qui non bakini. Mais dans tout ça ndeko na ngana zo sengelo komoko. Mbongo ya l'État eza ya l'État. Mbongo bango bazuwa na za ba papa ba maman na bango te. Ezali mbongo ngana to soma elo na alimentation ndamo bakati eke na kesa l'État. Donc biso nyoso tozo contribuer na mbongo wana. Alors ba mbongo bango ba yibi. Na ko senga na chef de l'État, que ça soit Joseph Kabila que ça soit Félix Antoine Tshisekedi na kosenga na bango bozala na même mise te na batu na bino mususu te parce que dans ce pays to kozala na betouchable te lelo to moni kamere nazo ka na ba main noire nazo mona dia batu mususu ba sepela kamera kei alors pe na ngambo ya Kabila ko ba auto gérer sikoyo to mona ki premier ministre moi ou une opposition dans 2 jours comme na ba immeuble be na Kinshasa mais il faut pas tout na yeti. Voilà. Même bande qu'on a biso ba gérer parce que na oki kere mani meza kalate. To oki ba ministre mususu ba sumi banda ko ba 900 000 800 000 1 million. Bozi mbongo wapi? Voilà. Il faut mbongo wana. Ngala osenga pe enquête ya Congo na biso nde ezwa tambulayi. Mais ya kamera résultat mulayi. Alors ceux qui vont aujourd'hui que ba enquête na biso ba 30 secondes peut-être ils vont ajouter dans le deuxième sujet parce que procès oyo et qu'on continue to kozongela ngo lisusu je crois que jeudi ba ko continuer to kozongela ngo. Alors maître Bazin au regard makamnyoso 30 secondes aux an espoir que ndeko Félix Tshisekedi ya kolonga mandat na ye tango ba komona ba présentateur oyo ndeko tu ko soulever o abandi mabe marché ça les marabongo te il fallait un programme à gouvernement comme si yango ya ye présidence ko gérer ba projet bongo te tala bulu ye ka koti na kati ya présidence le memeli batu na ba procès et que à venir dans 5 ans ezali noir. Non, différence ezali entre ngana ndeko Rodrigue parce ngana yo lobela mboka ya yo ça la publicité ya parti politique en vol na ye. Na ba déclaration bango bazalaka nango mais ngana yo loba mosolo ya mboka na biso parce que introduction nanga ya ki clair ce qui a tué ce pays na ba iloko nyoso to bandeko ba ko énumérer c'est la gestion ya res publica gestion ya makamwa mboka ndebuma Congo na yo ki bandeko balobi ndeko apesi ba notation alobi procès ya 100 jours va transformer en commis un programme à 100 jours va transformer en un programme procès à 100 jours. Non,
Ça c'est où ils ont libellé, où ils ont commis, dans ce il y a procès. Cela ne veut pas dire que non, va transformer en élo comme go. Nous avons rappelé Ndeko que Makambo ya OVD c'est toujours dans les programmes, bazo kolande la bango, Foner, ba kolande la bango, Safricas, ba kolande la Sokok, ba kolande la Yaka dossier ya Vital Kamerete. Pour na koyebiso que bon voilà. Ba notation ya Mokonzamboka sur le plan procédural, sur le plan administratif. Annotation et une personnalité juridique était. Et ça y a effet mon côté. Mon toi ça la notation dans papier. Ils allaient engager responsabilité. Soyons-en conscients. Tous ces pays-là et que mbongo ebele to bandako mone bando ke na mabenga batu lelo quand même congolais a na chance à mon que non mbongo na ye ba ko sambisa batu. C'est ce qui doit faire que non changement ngo et à la lelo le que tout le bail que non c'est une distraction et que servir biso atane le côté c'est grave. Alors ne confable pas aussi ça. On doit c'est et ça la caractère à distraction te parce que na yo ke bimi na ndeko moko wa na mito ko possible ya procès la caractère pédagogique donc la distraction. Voilà moi la mboka 30 secondes pour bakisa soki lo mo la démonstration ya ndeko nanga basé na sepeli nango mais naza ko defa phrase na ye moko tango ndeko Kabila za ko gouverner azalaki na phrase moko banda ko lobake il y a pas de mauvais troupes. Il y a que il y a à conclure. Voilà il y a là wana ye phrase na ye avant Félix Tshisekedi pouvoir phrase wana eza ye et kimi phrase na yebite soki phrase wana eza valide phrase wana kimi na yebite soki eza ça valide na yebite phrase wana il y a pas de mauvaises troupes il y a des mauvais chefs na ligne continuer pour eza yo nana lobi on a plateau avant Félix Tshisekedi a le pouvoir tango ndeko Kabila on a pas que non voilà est-ce que le Félix Tshisekedi na Kabila non non Kabila tina on a pas oui c'est Tshisekedi a aussi directeur de cabinet na ndeko Bazé on a malobate vous avez malobate elle a 30 secondes ils a Félix Tshisekedi voilà na époque Tshisekedi ndeko Bazé toto ça va téléspectateur toto ça va téléspectateur voilà président actuel mais na def ba idéo na ye yango na tuni ozaki na phrase moko obanda ko utiliser ngo sur les chefs de l'état il y a régime passé ndeko Kabila phrase wana est-ce que lelo ezaka valable Kabila ya modèle était bon ça va donc continuer nyami balé omoni argument o epesami na kati ya contexte te babengaka ngo prétexte oyebi mpona nini po prétexte ezali mayele mabe bajustifiaka ngo pour nuire contexte ya république ya gestion ya chose publique balobaka ke la compétence est d'attribution et c'est réglementé par quelle magie une politique publique éthique à exécutif et qui ne salema na bureau à cabinet ya chef de l'état ndema ko mettre lisumu ya monene Rodrigue Rodrigue conséquence ya non respect des règles nde eboti matondo oyo nyonso za komona mais siko il faut yeba ngo que na lingi na tuna yo ndeko parce que cache elingi koloba cap pour les changements est-ce que à partir ya makambo to moni gestion ya une année est-ce que tokoki koloba ke changement oyo dont vous faites allusion ezali dans le sens de la destruction ou bien de la perfection. Merci beaucoup. Parce que non, ndeko Bazé. Ozala malobate. Et combien émission bino balete? Voilà. Il y a 30 secondes na yo osoko kisi. Yango nazali koyeba. To continuer le procès. Procès oyo par le fait que d'abord mbongo ya l'état na maboko ya libanais sans contrat avec la République, mon cher, c'est révoltant et c'est méchant. Et puis yeba ngo ke politique publique oyo 57 millions ebima na Congo ekende na Turquie bazwa yango na réserve ezali ko suicider mboka. C'est une décision ndeko soki na bamboka mususu babeti batu masasi ya pour na ko pesa exemple pour la suite. Olandi bandeko bazo la kisawa FCC na cash bozo gérer bino bozo gérer politique ko bosali FCC na cash o mokonza mboka pesi comme ton na 100 jours ndenge bandeko balobi oyoki yo moko ezali ko gérer mboka mabe départ eza mabe ya une année ya coalition na bino la gestion mboka ya mbongo ya misolo l'état matoni mingi na linga koloba mingi ndeko Flavien na vie eza biloko mibale bakosaka te conscience na histoire nini susu histoire na ndenge nini 30 secondes
il n'y a pas une science aussi têtue que l'histoire. Mayoloba qui lobby et aux gens lelo. Conscience pour nanine. Tant yo tient le boko na libenge à l'état. Batondo. Mutu mususu ayebite. Mais conscience na yo mutema na yo. Et yebi que le boko na ngai. Eza na saki à l'état. Eza na saki na ngai te. Donc mutema na yo moko. Et vous allez déjà mal à l'aise et vous sala eloko moko. Na yoki ndeko bazin ebisi ngai. Kabila za modèle te. Nte ndeko bazin. Kabila zali modèle. Parce que Kabila a fait une leçon. Nabaye bazaki ba donneur de leçons à Kala lobby, à gestion. Qui croyait que bango ba yebi ko sala maye. To bengi gestion à chose publique. Les autres sont les contraires. Negolanga lobby ngo. Les règles de l'art. Le principe sacro-saint à l'État, il faut les respecter. Sous Kabila, aucun directeur de cabinet. N'a pas même tissima. Sous la dictature barbare ya Mobutu, aucun directeur de cabinet n'a joué le rôle de Vital Kamerhe. Mais si nous avons dit que Kamerhe, oh, azali na libungu ezali nini? Responsabilité pénale to civile à chef de l'État maillé. Chef de l'État c'est pas paraphe, ezali te. Yende, elle tatam ko appelle sur vision, appelle sur instruction. Yoko kangamateke sous l'instruction du chef de l'État, sur l'ordre du chef de l'État te. Benga baye bazali na boanya. Batondo. Baye bazali pemene ya tata mokonzi. Bo sala maye tata mokonzi ya bisibino na ba règle ya art. Na règle ba principe sacro-saint à fonctionnement ya l'État. Batondo. Donc place directeur a failli. Malobi boy. Voilà. Awa ezali. Voilà, ndeko Kamerhe a failli voilà. voilà. C'était quand le bailo moko. Awa na makambo yo. Boko ta kombo ya Félix Antoine Tshilombo te. Batondo mingi. Même na okina histoire. Mayelekaki, soki ezali ma ministre. Matondo, oza ko malobate. Nakoshite. Soki ezali ma ministre, soki ezali ma mandataire ba yibaki na tango Kabila. Boko takombo Kabila te. Ils sont responsables de leurs actes. Voilà, on répond. Soki juste ko la bango. Ndeko 30 secondes au maximum maximum parce que ba loko évoquer au talisi ndenge misolo l'État ba gérer mabe ndenge projet wana et kindeki mabe au maximum 30 secondes ba lobby parce que pas maximum 30 secondes évoluer. Na deuxième sujet na biso. Avant 30 secondes, il faut rebondir. On a aucune déco, Atangi Kombo et à parti Nanga. Effectivement, on a sa porte-parole et à parti Nangai. Makambuna Kolobezali Makanisi à parti Nangai. Soki, une partie Nabino, Toebini technique, et ça choix. Mais on a ça la choix, on a ta varese en vol. Le land open à Nango. Pambate, leader Nabiso, Makanisi Neza Benanzela. Na zonga siko na makambo. 30 secondes. Il y a 30 secondes. Na chuté. Clairement. On m'a dit Makamuna Seko Salema de Kobazin. Oh, Batumoro Balobana, le potonal Baron la Lingala. Ezali na aveugle ya makasité moto ay na miso komona maboy komona eza lolenge moko na yo juriste de ton état oko comprendre te makama mibeko inyatamaki mais pona suki sesu malamu na kene mbango na okena mingi te poto 30 secondes na Cécile lelo oyo nyonso bino bato boko soutenir chef de l'état lelo bo reprochaki na ndeko Kabila nyonso wana bino boko sala ezaka ndenge moko apparemment histoire mboka yango ndeko Flavien lobby bakabiliste bakondamnaki Mobutu Moyibi ako détourner Gabeji lelo tant ba su pouvoir basali makambo nyonso ba mobutiste basalaki lelo ba Tshisekedi pe tant avant ba ya na pouvoir ba critiquer gestion Mobutu ba critiquer gestion ya Kabila ba Dieu pe bokondi bango ba Tshisekedi ba ko sala be makambo nyonso ba critiquaki yango na yebisi peuple congolais situation ya mboka na biso ekokende mabe tango na lobby to benda misu to benda mato ina biso distraction mikoti situation économique ya mboka ekopela moto FMI a lancé déjà sali projection il y a PIB mondial na moins 2,2%. Population mondiale au na mobola lelo epa na biso kuto kopela moto et nyonso wana obi pona ni toza lelo na situation économique parce que bino bato bokoti na pouvoir boyaki déjà na surévaluation ya ba crédit budgétaire. Conséquence, to koti de l'inflation pour la nini bo recours qui sous la banque centrale a multiplié mon solo. Il y a plan s'habiller. Le lot aux arbres parce que bino bato bosu pouvoir le lot beaucoup ko gérer mbokate. Ce qui aux ali ko ça l'effort ya ko za la aveugle. Ndeko bazin pas bato ko beta tolo ke okolo na école. Voilà. Cha bolingo na école na motema. Bolingo Congo tolo ma saison na. Ndeko pona 30 secondes pour to soa 30 secondes. Merci 30 secondes. Tout cas 10 minutes. Oui, sujet moi je dirais simplement que tokosenga na justice na biso bosala bolakisa biso comment ba parents na bino batangisa bino classe pour beaucoup ma juge beaucoup ma avocat par rapport à procès oyo pour tout le monde ngomwa bulu ekimuke batu musu bazobanga
Tous on a besoin de l'Ikambo. Si il y a l'État, bateau baliaki, bazong sango, na caisse à l'État pour les avoir le terrain à Bissau. Maintenant, voilà, donc, Toloba il a deux sujets, mais on a un dossier à 100 jours. Et Bissau, on a un cas si tu chité. Na deuxième sujet, na Bissau, il y a pourquoi les lots, bande Kobalande, c'est le dossier. Émission na Bissau, on a toujours un dossier, il y a qu'on développer. Les lots, on a un dossier Italie où il y a grand marché central, au niveau où il y a un marché Zando ya Munene, Bolanda qui bino moko programme, il y a moins d'amboka Chantini Gobila, gouverneur à Ville Kinshasa, Oyo Alingaki a modernisé marché central, marché Otobenga Kawana, Kassi, ça dépend Libanais moko, ça dépend programme topé na contrat ya ko moderniser Zando wana et memi boulou et milinga les lois décision ko ya ko faire asseoir décision ya ko bongisa Zando ya ko tonga Zando ya sikandenge Jantini Gobila ngai asala. Alors mutu na ngai zalika na ba invité réaction na bango par rapport à ngo parce que bango pe bazali ba kino ba kota ka Zando wana na ko banda na ebité na ko banda na Paul Toussoua zali molobela ba kino na émission na ba kino ba mama bengaka les lois likambo ya Zando bande ko ba ko landa biso Zando wana ba interdit misale salema écoutez la bosoto ndenge zaliti na minute mo le pas. Non, merci beaucoup Flavien par rapport à l'Ikambo ya Zando na bandana koloba bo na ko répéter mamuna lobaka. Tous nos politiciens que nous voyons ici, à cause ça discours a bien sur na zubo quantité. Une fois zubo konza dota ba intérêt na ye. Ya on est toujours senga ceux qui moyens zali ba député na biso ba na Assemblée nationale ata ba muso balala ba pongi mingi. Ba c'est la biso mobeko mo ba ba nanu. Yopo il faut na consommer na banque ya mbongo ya yo moko c'est important aussi. Parce que Moutouane a 10 francs, à 10 000 $ à quantité comme ministre. Tant que commissaire ministre, vous allez vous attendre, on va bêtiser bien. Dossier à Zanou de Korangaï. Dossier à Zanou, va signer un contrat, on va signer un de Korana, ce qui patron à Safricom. Monsieur Hassan. Safricom, on va dire qu'on a vu sur le Congolais, on va foutre à ma route. On a des paiements terribles. Ok. Alors, Namoukousse, contrat à Hassan, na ville à Kinshasa à l'époque. Hassan atikala ko respecter contrat wanati. Je crois ndeko nanga bazena ndeko nanga bango bayebi respect ya contrat na mibeko lobi nini. Ceux qui ont respecté contrat ndeko zaki na ville à Kinshasa. Le monsieur a respecté. Na mukuse na souhaité betape bele ngobila ya lobi non, il faut pas moderniser. Maquette on se ba kino ba moni et puis na tam mukuse on attend mulaité. Ya ko la bibliothèque mo 50 jours non. Alors bi ba moderniser Zando. Mais ce monsieur, il est protégé par quelques autorités du gouvernement central. Dans quel sens? Donc, pour ville, Zandouane, il faut moderniser en côté, et Zalaranenga Bouluyeke, Zandouane, la salité, Zalaboui. Dans quel sens? Pourquoi vous avez protégé Moutou ou à respecter? D'ailleurs, il est allé plus loin, il a construit un magasin, Kuna na Katia Zandou, oh, vous avez pas d'intérêt. Bah, ticket fout à Manazandou, bah, taxe, c'est sur la vérité. Et ça pour l'intérêt. Alors, ils ont protégé Moutou. Un expatrié qui bénéficie beaucoup, l'intérêt est mort comme un homme d'affaires. Par rapport à Kinshasa et Bonga. Est-ce que c'est normal? Voilà. C'est ce qui est normal. Donc, on a biso aussi na peke. État de droit, on a autobandi, on a camé pour ça camé. Est-ce à la petite na ba ministre, ba zosal ba mikanda. Bon, on va député Zanini, il a interpellé, ba ko interpellé. Mais oui, ba député la biso au Bazali na Kinshasa, par rapport à dossier modernisation à Zandou. Question par rapport à Zandou, le côté à Zandou, le Bélan Waming, bah Congolais va retenir Nini parce que les lois Ebani Ngobila y a projet, mais les lois ministre intérieur à Téléméli à Boy Misale Salima, bah Kino ba Kolana Musika au Kolo ba message yo comme ça. Merci beaucoup. Na moi tu vas minter Cécile na tant d'antenne nango etikali na ebisa bandeko en ce qui concerne dossier à Zando, dossier koyoka ndenge bandeko ba kolobela sengaka na ba autorité bayeba comment ko se prendre en charge pour n'être pas bongisa Zando wana parce que na cela tout ça qui na émission Flavien to monaki que non c'était bon ba bongisa Zando wana mais il y a une condition moko mabe mais ceux qui lelo ba olinga ko bongisa te ko sala biso passe belé parce que c'est que ba moderniser Zando pour na ezala bien mais na temps d'antenne na minute na nga otika ndeko Flavien na yebisa yoke na ko mela nyonso tout. Mais na koki ko melaite non gestion ya Kabila et alki malamu te gestion Kabila opacité moko et donc ceux qui les lotos à bateau parce qu'il ko ça modèle Kabila a modèle était na Congo parce qu'il est parmi les gens mimbo na biso sujet olongo na sujet na lobby olongo na sujet mettre bazin na respecta kao tout ça la sujet on a été todo be Bazando
Oh. Voilà. Ce côté où il y a un sujet, on a qui n'ont pas toi chez la on appelle sur Maloba, on a Maloba, tout le sujet, il y a un sujet. Tu respectes bien l'opinion de la population. So, tout ça, je suis à Kabila, Félix Tshisekedi, tout ça, le débat. C'est différent. Tout ça, le débat, on a mon mais l'autre, tu respectes bien la population et puis tu vas respecter. Voilà, on est focus. Il y a Liboso. Oyebi pona nini ba instaura principe ya kosala que organisation moko est gérée par marché public. Motif ya Liboso, les savants qui ont réfléchi sur ça, c'était pour donner primauté na ba autochtone pour que ceux qui va remplir critères bazala va profiter ya ba marché public pour créer la richesse locale. Regarde, aujourd'hui, nous sommes en procès, il y a un Libanais qui s'appelle Jamal, préfabriqué. Vous avez un autre qui dérange ici, Abed Achour. Il a des dossiers ici avec la province. Et ici, c'est encore un autre Libanais, Hassan. Donc, c'est-à-dire que le Congo n'est pas géré rationnellement. C'est ça la condition. Congo ba géré na boanya ya malongate. Pourquoi? Est-ce que d'abord il y a Libanais Oyo Hassan pour na azwa marché Oyo, est-ce que il respecte qui principe ya passation ya marché? Non. Non. Mais pourquoi il y a azwa qui marché wana? Et comment azwa qui marché wana? 25% des alliés wana katiti. Vous comprenez? Même le pourcentage wana on peut retrouver en opé sur le marché à Jamal avec les 57 millions. Voilà. Il y en a la coordination et tout ça, ils avaient 5% de la commission d'argent à l'État. Ça, ce n'est pas la rationalité de la gestion de la République. Donc, ce sont des coopérants qui dirigent le Congo. Les lots, Zandouana, ils ont détenir l'économie à ville à Kinshasa, les activités économiques à Kinshasa, autour de 70%. C'est pourquoi Moni Bakangi Zandou, Mboka, ils ont paralysé, activités économiques, ils ont lancé, nous allons écouter, crise écoute. Ce n'est pas un secteur qu'il faut s'amuser pour prendre des décisions de pacotille. Il faut des décisions réfléchies froidement. Pour l'intérêt de la Mais population. ici, j'ai dit pour ceux qui pensent que décision wana, il y a qu'au sursoir, Bakanga, Zandouez à la Bongo, ils ont une contrepartie à donner à ceux qui opèrent dans ces marchés. Contrepartie. Merci. Et puis, je veux vous informer. Dans la composition, il y a l'activité wana. En dehors, il y a la sous-traitance. Bana obateka mai, bana obateka basaché, porteur, bana verni, commissionnaire, tout ça, ça fait partie de l'économie. Voilà. Il y a 70% à Zandou vis-à-vis de l'intérêt à Bakinois. Voilà. Mais comment ça doit être un jeu entre un gouverneur et un ministre qui doivent régler cette situation au détriment de 70% des populations qui doivent... Non, ça c'est du n'importe quoi. Maître Rodrigue Ramazani a un qualité médité, il y a un pour conclure, mais ça je vous appelle Kinois, de quoi ce point de vue parce que l'émission est sérieuse. Rapidement, pendant que les Cambouazan, ils allaient pas signer au bazin. Vous allez Flavien. On est bazin mingi. Il y a des débatteurs, il y a un peu moins d'amboka, tout coûte un ramo mingi. Ndeko Flavien, ils allaient pas si. Ils allaient pas si nous avons l'impression que là, bakondi amboka oyo. Bazwaka mosolo mboka bapesa yango bapaya po bapaya bamema yango epa na bango to kaka na makambo ndeko na kofrole muke na kozonga makambo azana makambo maison préfabriqué po na nini babengaki ba génie militaire te par exemple ya Congo na ba ciment to bosana te na histoire ya colonie ba kan o komona etongama na ba génie militaire ba congolais ça aurait pu coûter moins cher. Mais même problème to zongi to longo na gouvernement central to zongi na ville. Même problème, ils ont continué. Ils ont continué pour jouer mon solo et mboka. Pour pesa yango na bapaya, sans pour autant que tu as l'intérêt principal de la mboka. Les lois bakangi zando. Les lois bakangi zando. Na occupé va suspendre les travaux. Qui seront préjudiciés? Ceux qui lobby à état d'urgence ici, lobby, est-ce que moment la biso ba kozonga koteka na zando? Bisika opito bikelaka. Il est temps le lot population atala. Amona lolenge nini ba oyo ba kokamba mboka lelo. Na ba oyo ba kambaki mboka lobby esika ba memi mboka. Il est temps ya ko changer lolenge na biso ya komona makambo. Pe ba oyo ba koloba eteki ba politicien batala kaka ba intérêt na bango. Bona chuter wana. Batala kaka ba intérêt na bango te. Kosangisa loso na fufute. En vol tozali ba politicien. Kosangisa loso na fufute. Nali porte-parole. Jean-Serge Tosuki Sinayo. Une minute. Émission est bien, ils n'ont pas cinéma. Chef de l'État,
garant de la nation, garant il y a bon fonctionnement de l'institution, il y a un problème. Conflit d'intérêts et côté. Empiètement. Vice-premier ministre de l'Intérieur, Aniati Nabilanga Yabana Kinshasa. Compétence, c'est-à-dire gouverneur. Est-ce que tu as commis tout? Vice-premier ministre Azali, pour accompagner le vision chef de l'État, ou Azali matérialisé par Gentili Ngobila. Parce que la vision chef de l'État, c'est le peuple d'abord. Le peuple d'abord rime avec l'État des droits. L'État de droit est ligné que Zandu, il faut la ville à Kinshasa. Pour la recette à Kinshasa et servir à développement de la ville à Kinshasa. Il y a un Libanais à signer un contrat Léonel. Nous avons autour de le capital. La règle en ce qui concerne la passation des marchés, ça n'a pas coûté. 25 ans. Jean Kimbunda, il est vivant. À lui, contrat au détriment de la ville. À Zongisson, on a 20 ans. Il y a un président Kimbunda, ça n'est l'autre côté. Libanais, on a tchaka, on a poche. Negongobila a ébissé. Faisons l'audit, il y a contrat. Aujourd'hui, contrat, il y a 20 ans. Il faut obongisa Zanu, Zanu de Komayasika. Mundele, on a ça de l'autre côté, Libanais. Ayabisi Negongobila. Okokende partout. Bakosala ngai l'autre côté parce que ba congier belé en boka oyo. Bazali na poche nangai. Nous voulons que les chefs de l'État interviennent personnellement à interpeller le ministre, à travers le premier ministre intérieur. Ministre Nani, il faut le blanc. Mais Kankonde, Gilbert Kankonde. C'est lui qui intervient. Donc, premier ministre, il faut que ça soit politique au état intérieur. Insécurité, Batiawa. Nakisha, ça va ville, nous sommes partout. Comment partout. Tout le monde, le ministère intérieur, il est côté. Mais qu'est-ce qu'il vient chercher dans le dossier à Zanou? Qu'est-ce qu'il vient chercher dans le dossier à Zanou? Parce que Kanyaka, ils ont Tambola. Matondo. Ville à Kinshasa, il faut récupérer le droit d'Ango. Parce qu'un Libanais ne peut pas marcher sous le dos. Il y a ville à Kinshasa, il y a Kinois, au détriment du Congo. Au-delà de 57 millions, 47 millions. Depuis, il y a des gens ma boutique a 54, 5 000, 3 000, 2 000 dollars. À Fouti Sarango. Matondo. Ville et voir l'autre côté. Chef de l'État de merci beaucoup. Quota dossier. Émission Sili. Vice-premier ministre intérieur. Matondo. Voilà. Merci beaucoup. Monsieur Hassan Azo Baby. Merci beaucoup. Voilà. Merci, merci, voilà. Vraiment, tant et temps, on a tout respecté. Dommage, moi, je n'ai pas de la fin parce que tout ça, il y a un dossier, tant que il y a dossier à 100 jours, et Pelissimoto, bon, mon numéro, ma camarade, il a dit qu'il y a na prison à Makala, donc il y a souka, il y a émission. Voilà, Bandeko Banandi, tout le monde était émission na mission objectif nango ezali ete koyamba baimboka na lokota lingala ensemble to solo là pour na kotala problème ezoleka na mboka na biso ndenga nini bakambi mboka baki kozwa solution pour na kolongola Congo na pasi na yango to solo laki na otali ba sujet mibale kolobela likambo etali procès à 100 jours puis kolobela décision topé oyo mokonzi ya intérieur azu ya kokanga ko suspendre ba travaux na marché oyo ezali marché wezena biso kamite confirmer aussi date de confinement to koleka mais to kokota za nango to kozana nini voilà bandeko balandi yaki mituna population tokomi na suka tokutani lobi na ba invité mususu mikolo koya na ba invité mususu pona ko débattre na ba question oyo etali mboka na biso poko elama na bota na bino.